Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation na biso na tongo na lelo po tokota na partage tokobondela. Merci Père éternel to pamboli yo to kumisi yo to tiki partage lelo na maboko na yo zala sima liloba na yo kokisa yango to bebisi nyonso bokesi na kombo na Yesu. Amen. Shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Na méditation na biso na tongo na lelo penza ou soit na après-midi à lelo po tokota na partage tokozwa ba Bible na biso place tosukaki bongo wapi tosukaki bongo na Exode toujours na chapitre 15 na verset mukie etikalaki 27 epongo tokoti na chapitre 16 totangi na verset 27. Exode 15 verset 27, nous lisons au nom de Jésus. Les Israélites arrivent ensuite à Élim. Il s'y trouve 12 sources et 70 palmiers. Ils campèrent là près de l'eau. Alléluia. Chapitre 16, verset 1. Toute la communauté d'Israël quitta Élim et 15e jour du 2e mois après la sortie de l'Égypte, ils arrivèrent au désert des Saints situé entre Élim et mont de Sinaï. Là, dans le désert, les Israélites se remirent à prosterner contre Moïse et Aaron. Ils disaient, si seulement le Seigneur nous avait fait mourir en Égypte, quand nous nous réunissons autour de marmite de viande et que nous avions assez à manger. Mais vous avez conduit dans le désert, vous nous avez conduit dans ce désert pour nous y laisser tous mourir de faim. Le Seigneur dit à Moïse du haut du ciel, je vais faire pleuvoir du pain sur vous. Chaque jour, les gens iront ramasser leur ration de la journée. Je vous mettrai ainsi à l'épreuve pour savoir si vous obéissez ou non à mes ordres. Le 6e jour, quand vous préparerez ce que je vous ai ramassé, ce que vous aurez ramassé, vous en trouverez le double des autres jours. Moïse et Aaron dirent à tous les Israélites, ce soir, le Seigneur vous donnera de la viande à manger, car il vous a attendu prosterner contre lui. Vous saurez alors que c'est lui qui vous a fait sortir d'Égypte. Et demain matin, quand il vous donnera du pain en suffisance, vous verrez sa gloire. Quant à nous, nous ne sommes même pas dignes que vous prosterniez contre nous. Et si vous le faites, en réalité, c'est le Seigneur que vous attaquez. C'est le Seigneur qui vous attaque. C'est le Seigneur que vous attaquez. Puis Moïse ordonna à Aaron, dit à toutes les communautés de venir se présenter devant le Seigneur, car il les a attendus prosterner contre lui. Pendant qu'Aaron parlait à la communauté, ils se détournèrent du côté du désert. Soudain, la gloire présente du Seigneur manifeste dans la fumée. Et le Seigneur dit à Moïse, j'ai attendu les protestations dit à Moïse, j'ai attendu les protestations des Israélites. Dis-leur donc ceci, ma part, ce soir vous mangerez de la viande et demain matin vous aurez du pain en suffisance. Ainsi vous saurez que moi, le Seigneur, je suis votre Dieu. Alléluia. Alléluia. Bien-aimés dans le Seigneur, to continuer lisusu partage na biso ya lobi modèle tolobaki lobi tosukaki na place ya bana na Israël na devant mai ya Mara. Devant mai ya Mara baye lisusu epai ya Moïse, baye lisusu koloba na Moïse ba murmure ya bana na Israël tangu nyonso. Bana na Israël bazalaki lolenge nini?
bazalaki bandimi oyo soki bapesi bango soki bamoni nzambe asali bikamwa bandimi ye bazali bandimi oyo balingaki combat te balingaki pe difficulté te moins de combat moins de difficulté balukeli nzambe bazalaki tolobaki bazalaki bandimi moko bazalaka na bango pose te balingi combat te balingi komeme kulusu te Yesu Masiya abaki muto akolanda ngai muto akolinga mateya na nga ameme kulusu na ye bango balingaki ekulusu te bango balingaki komeme kulusu na bango te bango eloko balingaki kaka nzamba sela bango ka bolamu soki bolamu eza te bakomi komurmure topesaki exemple todi eza lolenge ya bandimi ya lelo lolenge ya bakretien ya lelo chrétien eza te kaka bandimi oyo bakendaka na église non eza bapasteur baza bakretien baza bafrère eza bamama prophétesse bato nyonso bapesa bakombo bashibishop tozo bakretien ya lelo ensemble bakretien ya lelo bandimi na Yesu Masiya lelo balingi croix te balingi souffrance te lolenge kaka bana Israël bazalaki balingaki souffrance te balingi vie chrétienne ya lelo bandimi ya lelo baza kaka lolenge moko balingi vie na bango chrétienne ya lelo ezala kaka vie de luxe ata bapasteur na bango ata bana na bango ata baevangeliste na bango balingi kaka so azosalela nzambe amonaki akomi na bamapamboli moko oyo eza kaka physique balingi te kutu koyoka souffrance muke yango moni bato mususu bandaki na bango bien o Paul alobi tu as commencé bien à courir qui t'a arrêté pour obéir à la voix du diable eza na bato mususu babungisi kondima likolo nini a pasteur wana ye aza na 200 bandimi pasteur wana ye aza na 400 bandimi atambolaka na Mercedes atambolaka na BMW nga natambolaka na eloko moko te nazaka souffrance na souffrance ye pe ake kosimba kisi ye pe akeya kokana na pasteur wana toza komona bana nzambe mingi bakretien ebele baza kosambela makasi te mpo na nini moninga balinga mpe fona bala lokola libala eza te ezokoya te fo nachange baeglise fo nakende komitalisa ifo nakende mpa bamama mbikudi nakende mpa basango balobela nga makambo baninga bazobala nga age na nge eza koleka tomoni bamisusu bake mpe koyiba mpo na nini baninga bazosala nga bana na kotya badossier toboyi te nzambe abe opambola biso centuple ici likolo la vie éternelle awa totangi na makomi nzambe alobi na bango nini bakendaki supa Moïse kolela balobi Moïse ifala kotika biso tokufa na biso kuna na Egypte tobandaki kolia biloko ezangaki te ya komela ezalaki me bana tokoma awa tokoma bato ya nzala toliaka te bobengaki biso bobimisaki biso mpo nde toya komona pasi awa malamu kutu tokufa na Egypte totikala baesclave bapréféré na bango batikala baesclave na Egypte likola nini likola biloko akolia likola biloko akolia bapréféré na bango tokomona apele olenga bakretien boy malamu kuna kefane pa noko na biso wana ata kutu aza na code ya famille to préféré code ya famille toliaka tomelaka akanga bachance na biso nyonso okomona chrétien azomona pasteur na ye aza kosala mabe aza kotambola mabe me ye alobi na koloba te parce que pasteur apesaka nga mwa kanyaka na nga apesaka nga mwa eloko na nga mpo na koloba te mpo efoka nakendeka eglise wana mpo eglise wana mibali bayaka ata mosusu na kozwa mobali na nga moko na kati eglise wana alors ngai fo nakende kaka bakretien ya lelo ka lokola bana Israel balobi biso tolembi tokolia lisusu kuna ifalaki tokufa na biso na Egypte nzambe atali bango Moïse ayebisi bango alobi oyo nyonso bozoloba na nga boyoloba na nga te bozotelemela nde nzambe abimisaki bino na mikakatano nzambe alongolaki bino na pasi boza kotelemela nde ye bozotelemela ngai te Moïse bozotelemela nzambe na bomoi nzambe ayebisi bango na kotia bino sikoyo na épreuve mpo natala so bobanga nga abi Moïse lobi nyame kokita
Après, nakokitila bango mapa en abondance. Nakotia bango na épreuve. Nzambe siko alingi kotia bango na épreuve. Po atala bolingo e bana Israël bazo linganga. Eza kaka bolingo ya intérêt. Eza kaka bolingo ngana pambolaka bango. Ekokoza tala Nzambe siko akomi na po ya kotia bana na Israël en épreuve. Alobi non, batu ba mirmira boete. Natala penda soki balingi nga na bolingo solo. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe pa lukaka yeba soki olingaka ye ya solo. Nzambe atalaka ba marche na biso. Atalaka penda sero azolanda nga po bota po bala. Sero azolanda nga kaka pona boye, frère azolanda nga kaka pona musala lelo so na pese musala. A okenene ko koma kolinga ba deuxième femme. Et comme au mwasi na nga komi mabe. Et comme au apakola rouge à lèvres te. Et comme au azalaka salité. Mais tango azalaki na mbongo te. Okomona une église. Okomona ye partout. Okomona ye Bible na maboko. Ata ko méditer ye moko a méditaka susu te. Nzamba te ona une épreuve atala. Nzamba te ona une épreuve. Ba chrétien lelo balingi na épreuve te. Nzambe atie bango na épreuve abina kotala so balinganga. Bien aimé Nzambe pa na bezo lingaye. Nzambe pas zaka. Commandement kuta liboso, tu aimeras ton Dieu plus que tout, de tout ton cœur, de toute ton âme, de tout ton esprit, de tout ton cœur, de toutes tes pensées. Il faut linga Nzambe na obo mono mobiba commandement ya liboso. Linga Nzambe na après ya mibale okolinga moninga na olokolinga kayo moko Nzamba saka na besoin ya bolingo. Asape na besoin to linga ye. Po ete ye nature na eza bolingo. Biso pe kwa to abana na ye. Nana koyeba ke osa mwana Nzambe soko sa na bolingo te. Yesu masi alobi ba koyeba bino bozali ya ngai soki bolingo eza kati na bino. Nzambe alobi na so mettre bango en épreuve. Vu ozo vivre lelo. Tala bien aimé dans le Seigneur eza batu mususu mbule ezo beta mais azo saila ka Nzambe. Eza na batu mususu baninga ero bazako sepela ebisengo bazako mela kolia. Eza na batu mususu abitenga na kosala yango te pona bolingo ya Nzambe na nga. Eza na batu mususu bazako yiba bazako pambolama. Eza na batu mususu balobi te mapamboli wana ya ngai te na bolingo na Nzambe na nga fona tosa mibeko na ye. Bien aimé dans le Seigneur. Toza na bolingo na Nzambe. Toza la bato penda balingi Nzambe na motema moko. Toza la bato balandaka Nzambe pona profiter. Toza la bato balandaka Nzambe pona biloko ya mokili te. Wana eza bapayen. Bapayen mutu basala kango. Eke ngai fona kende kosala boy. So na ke kosimba kisi na lekisi mutu bapesi nga ndako. Bapesi nga biloko ya mokili. Nzambe alobi biloko ya mokili ekolekana. Bisengwa mokili ekolekana. Libala komemona bokonzi likolo te. Musale komemona bokonzi na likolo te. Biloko nyonso tokutaka na sewe elekaka. Bien aimé dans le Seigneur, tala mama boti bana na ye. Tala mama ndenga alingaka bana na ye. Avandi na mwana ti 9 mois. Aboti bana neto misatu. Avanda kila bango ti 9 mois nyoko ami na accouchement. Pe mama wana jour akokufa komona ta bana na ye te. Bana bazolela ye na cercueil mama wana kolamuka te. Po azali na pouvoir ya kolamuka te. Bien aimé dans le Seigneur. Po eba ke mutu nyonso akotika biloko na mokili oyo. Biloko nyonso ekotikala na mokili oyo. Kolo Yesu akumisama, haleluya. Mama alingaka bana na ye, bana bataba leli. Mama otiki biso, toko kende wapi? Mama akolamuka te, atiki bano ya lingaki. Atiki mobali oyo ya lingaki. Ata mbanda ye kolela ye, mama wana kolamuka susu te. Poto yebake, ko umela kolinga biloko la mokili oyo. Un jour biloko mokili oyo nde ko décevoir yo. Un jour ne biloko mokili oyo ko pesa yo bye bye. Biloko mokili oyo efutaka nango batu malamu te. Biloko mokili oyo epesaka nango mutu solution ya malamu te. Yango ekofuta yo kitoko te. Bien aimé dans le Seigneur, mais kolinga Nzambe.
na se na mokili oza na nzambe tango kokufa lobi ata na kunda Yesu Masiya lobi na kozala na bino même na séjour de mort na kozala na bino même na lolo kozala na nzambe yo olingi opona nani olingi opona biloko ya mokili oyo lobi ekokufa nango etikali ubi opona nzambe oyo azali éternellement oyo kokutana na ye episika nyonso. Bien-aimé dans le Seigneur, okozala na problème à juge ya mokili oyo oza na problème à juge na Paris okoki kokima na yo mpe oke na yo Congo juge wana komona o lisusu te moko oza na problème ya nzambe partout okokende. Jonas azalaki na problème na nzambe abombanaki ntina asala libumu na mbisi nzambe azalaki ti ase repentaki na libumu na mbisi nde nzambe abimisaki ye. Bien-aimé, linga nzambe na ndenge ya solo kolinga nzambe na hypocrite te oyo bato bayeba okaka nasalelaka nzambe eza na bato ebeye basalelaka nzambe me bayebani na bango te omonaki alekaka na nzela me bolingo ne oyo apesa na nzambe yo oyebi te. Eza na bato ebele basakrifie batemps na bango kaka mpo na nzambe wana. Eza na bato ebele batia meme balarme na bango soki eleli asakrifia tongo na ye akumisaka nzambe mokeli na nyonso akumisaka nzambe atia na balarme alarme oyo okendaka mosala. Eza na bato mosusu batia yango kaka mpo apambolaka nzambe abosanaka ere libondeli te. Tala bolingo bolingo oyo ozalaka nango na mosala bato mosusu baa na bolingo wana na nzambe bamusu batia balarme na bango na minuit kaka mpo bakumisaka nzambe kosenga kutu nzambe te adoration kaka alobaka ka munene na nzambe yawe oza munene soki natali likolo l'ouvrage de tes mains soki natali mapata o nani akokani na yo les dieux redoutables bandeke baza kopumbwa soki natali banzete naza kokumisa yo soki natali banzete eza kopepa mpo na lokumu na yo kumbama nzambe atia alarme na ye po akumisaka kaka nzambe. Eza na bato mosusu basalaka bamakambo ebele kaka mpo nzambe azwa place na motema na ye. Haleluya. Bongo yo ndeko internet epesaka biso ntango mingi te kasi ndeko na nga leo naza koyebisa yo awa nzambe atiaki bango à l'épreuve alingaki koyebisa bango nazopesa bino peyo eza kokule le na miel me boko batela bolingo boko batela bana Israel bazaki na bolingo te bana na Israel babandaki kolinga kaka nzambe alongola bango na pasi yango moni tokomona plus loin bakokende kosala na bango bikeko bazalaki na patience te bafruit oyo eza na Galate 5 bango bazalaki nango te toluka bafruit ya Saint Esprit yango ekomema biso na bolingo na nzambe bango bazalaki na fruit ya Saint Esprit te tangu nyonso kaka tangu moke moins de peuple bakomaki kofinga nzambe moins de peuple bakomaki kotuka Moïse moins de peuple basali ekeko. Bien-aimé ta mosusu yo mpo ozosala ekeko na bomoi na yo moins de souffrance oyoka balangage no na bwaki na nga Bible mutu afingi yo kaka o te na kopasola Bible ya yebinga te so na fingi ye na okende koyambola wapi bolingo na nzambe ozokoka ta épreuve moke te mwana na yo abela yo wana oza panike oyebi te ke nzambe mutu apesaka mwana wana mpo lelo babenga yo mwasi abotaka bazoseka lelo basi ekomba babengaka mwasi abotaka nzambe mutu apesaki yo mwana wana ebongo lelo so ye moko azwi ye ya yo nini toyebi ke esalaka pasi mais est-ce que oza nanu reconnaissante ke nzambe mutu apesa yo oza nanu reconnaissante ke nzambe mutu apesa yo libala wana oza nanu reconnaissant ke nzambe mutu apesa yo pema wana mpo osala mosala wana ozosala lelo okoloba nasala mosala wana na mayele na nga moko ebongo pema na bomoi oyo otelemaki mpo okendaka baklase ozwaki yango epa na yo moko bolingo na nzambe azo kowumisa ngo meme place masumu ezali alobi wana masumu ezali kowumela wana mawa na ngeza kowumela bolingo na nzambe tangu nzambe alingaki mokili mingi alingaki moto na mokili mingi atindaki mwana na likinda po ya kokufa po yo na ngai bolingo na nzambe. Bien-aimé dans le Seigneur tokangama na nzambe tolinga nzambe tala bana na Israel batiaki bango à l'épreuve po nzambe atala penza bato eske balingi ngai ya solo po ba murmure elekaki. Bien-aimé dans le Seigneur tokokaka nanu koyika mpe mpiko
tozala ba soldat. Vie chrétienne eza vie ya ba soldat. Vie ya koyika mpiko. Yesu Masia, ye moko afutaki sur la croix. Yesu Masia, ye moko alobaki tout est accompli. Afutaki bien-aimé. Amonaki pasi na se na moyo oyo. Abi soki nga banyokolaki nga bongo bino bakosala na bino lolenge nini. Linga Nzambe koleka. Oko supporter ba épreuve. Tala papa mobali so alingi mwasi ne koleka. Ata ba lobini pona mwasi na yokaka te. Batu so baloba balesa ye nini. Ata ba lobini ndenge nini pona mwasi na benganaka ye te. Yo pe soko lingi Yesu lolenge wana. Okokoki ata na épreuve moko te ya kotika Yesu na yo. Nzambe apambola biso penza tokutani lisusu mbala na sima. Shalom.